Jean chapitre 12, verset 37. Malgré tant de miracles qu'il avait fait en leur présence, ils ne croyaient pas en lui. Je reprends mes paroles. Malgré tant de miracles qu'il avait fait en leur présence, ils ne croyaient pas en lui. Lingala Yesu Kristo ngunga nayo ekoki toyebi liloba nde esali mokili liloba nayo nde etelemisi mokili nde efandisi mokili na kimia liloba azali nde yo Yesu Kristo kota na bomoi na biso mpona kopesa bomoi na mpona kolongola nyonso ya mabe ya kufa. Merci po ete yo moko okosala na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tubete Yesu moko lelo tokosimba likambo etali incrédulité. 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 Kozanga kondima. Kozanga kondima. Nazali kusenga ona nagai na bukebi makasi pe yo moto uzali na mwana ya kudefa zongisela mukolo mwana soki aza mwana na yo te zongisela mukolo mwana na ye kwete ye ayebi ndenge position ya koki kozwa ye atika kolela atika koderange. Kozanga kondima ezali maloba mibale. Na crédulité. Soki basangisi yango epesi incrédulité. Tobani nano na crédulité ezali nini? Crédulité ezali facile à croire. Crédulité ezali facile à croire sur un fondement très léger. Fondement yango moto akoki kondimela te, c'est-à-dire ezali crédulité ezali eloko ezali pepele na kondimela yango. Kondimela yango na facilité kaka. Ezali te na kotumisama. Ezali te na kubana komituna tuna. Ukopesa? Oui, nakopesa. Ukokende? Nakokende. Ukota libala lelo? Nandemi. Mais aux autres parce que crédulité ezali
kondima eloko na facilité potalité mabe na malamu oraisonnete olo banda ko prélever et komemela ngai nini et komemela ngai bomoi et komemela ngai kufa difficulté na kozona kati na likambo yango te de crédibilité sikoyo incrédulité ezali nde sikoyo manque de foi motoyo azangi kondima motoyo azangi croyance dans les choses religieuses na kati na likambo oyo ezali ya koyeba kondimela makambo ya lingomba makambo ya oyo ezali tobenga yango ya molimo ndekaka religion nde tukutani biloko oyo mibale eforme incrédulité kozanga kondima na lingala tukutani kozanga pena kondima mon composé na okikoli kuluba yango bongo landana bokebi makasi. Pourquoi incrédulité? Pourquoi Nzambe ya simbi likambo oyo lelo esenge lelo toyeba kuluba pona likambo kozanga kondima? Pourquoi? Parce que naye ko remarquer les so oyo ne e permettre ezali ko kotisa biso na kati na makambo ebele oyo esengeli biso tokota te. Les so oyo pe okomimona kati na les so oyo yongo c'est pourquoi wana na ishwaki, c'est pourquoi wana isibaki te, c'est pourquoi wana makambo na ngai ebebaki à partir de les so. Nde nasengi epai na yo oyo babengi yango kozanga kondima ezali na bitene misato po ete ekoka kozala kozanga kondima ezali na bitene misato lokola po ete ozala moto tokomona epai na yo motu tomoni tronc esika maboko ezali pe tomoni na makulu pe tokutani kozanga kondima ezali na bitene misato po ete ekoka ezala kozanga kondima bitene misato etene ya liboso ezali nde nini? Ezali nde doute. Soki totali na kati na mokanda ya Jean chapitre 8 verset numéro 24. Jean chapitre 8 verset 24. Tozali kokuta na likambo oyo. Yesu alobi nayebisaki bino bokoyeba kokufa na kati na masumu na bino pwete bondimeli te ngai ndeye c'est-à-dire bandeko oyo bazalaki na doute bazodute ya solo bateyaki biso baprofete baprofetizaki balobi Messi akoya. Est-ce que nde azali nde Messi oyo yango nde alobi bokokufa parce que soki bozana tembe mpona kondimela ngai nde Messi wana bobandaki kozela oyo basakoli basakolaki ekozala difficile po ete bozwa oyo naza na yango ekota na kati na bino mpe epesa bino bomoi. Ya mibale lisusu ezali nde kobanga tokobenga yango ezali nde oyo babengi yango kobanga crainte. Na kati na mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 5 verset 26 likambo nini esalamaki esika oyo? Misala ya Bantoma chapitre 5 verset 26 tokutani likambo moko kobanga ezali awa 26. Nde mokonzi wana ya mapinga elongo na basali baye komema banani bamemi badisiple baoyo bakangaki bango bamemi bango tango bamemi bango bamemaki bango na makasi misusu te
Pona nini? Babangaki bato bayeba kobeta bango mabanga. Babangaki bato bayeba kobeta bango mabanga. Tokutali likambo tali kobanga moto mususu akoki kozala na facilité, c'est-à-dire likambo yango esengeli aloba aboya obiandima. Mais pona kotala miso ya bato, pona kotala ba mikolo bazali wana abangi na ye koyeba uboya ubie kozima abangi. Lobako asoko ba kulubate. Ndimako asoko ba kulibate. Pe ezali na ba ebele bakoti na kati na mabala pona kubanga. Yaya zawana, papa zawana, tata mwasa zawana, noko zawana, ba petit sœur bazali wana, libota mobimba bazawana bakamalani, balobi mobali wana kaza kitoko, ndima yaka kakendeka kanani bana, mwaya kosala ezate tosi tole biloko na bango. Na yebi ndeko na ngaya mwasi moko akutaki na libana, poete mobali wana aleisaki biso biloko ebele na tamu ya nzambe. Total ba facture ya biloko wana yaya kakendeka alibala kaka. Akei na motema eza mala motema. Motema eza mala motema. Pona kobanga, ntango nazotuna naza mwana moke yaza mokona lobi, yaya pona nini boye? Mobali na ozobenga ozolia te. Ayibisa lobi, mwana, parce to bale komesana mingi. Ayibisa lobi, mwana, nazoyebisa. Nakotaki libala okaka na sanga nini na banga kina ngai. Soki na boyi balubi nazaki na ngai botosi. Ndio nakotaki libala. Est-ce que kobaki? Kobaki te. Nazo ibisayo ya yabo yazana ndako. Bakabona kina mobali wana. Après avoir kobota. Anabia kutana kinga nazo sala musala nanga. Naza mo considérer kati na hôpital. Mais na banga ki, mais il fallait pas na banga. Ça doit kutani ko banga, epele batu epele ko banga bazali kokota na kati na makaboni sigili bakota te. Kobanga ezali okotisa moto na kati na prison. Kobanga ezali okotisa moto na échec. Kobanga ezali okotisa moto na likamboyo esengeli asala te. Kobanga ya misato oyo babengi kozanga kondeba ya misato. Likambo ya misato nde babengi yango tokei totali mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 5 verset 5. Likambo nini ekomakia? Anani ayokaki maroba yango akweyaki akufi. Point final. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliposikia hayo. C'est-à-dire kopanga ya koleka ndio nakurubalikana ni Mungu. Kopanga ya koleka. Soyez lobi hofu. C'est-à-dire kopanga ya koleka. Okoki ko perdre même mémoire, okoki même ko perdre makasi ya kotele mapaske kobanga ya koleka ezali. Tango bayoka to lui Anania kufa kibongo. Pona nini? Lisolo yango akufa kipane lui. Te ezalaki bantoma moko na moko poete kozanga savo, kozanga bilamba, bango na ndenge baza wana na kati na chambre kobondela na kosalela nkolo. Crise ekoti makasi. Nde bayebo banani bao baza na biloko bakokiko pesa yango poete eyeba kosunga pour résoudre ba problème na kati na ensemble. Bamusu babimisi bilamba na bango, bamusu mbongo, bamusu babimisi biloko bazalaki nango ya motuya. Anania na epe robi ngape nazana bilanga yango na kati mo etende ya bilanga komsanga ina zotek mbongo yango wana na konyana yango na makolo na bino. Tango Anania ateki etende ya bilanga oyo apesaki yango Nzambe azwili susu ndambo ya mbongo na kati na bitende ya nani ya mbongo wana abombi. Apesi Nzambe totalité te. Sikoyo tango apesi Nzambe totalité te. Aliena yango ayebisi akutani Petero ndio azali ko recevoir. Petero azalaki nani? Petero azalaki diacre.
Mais likabo Petero azalaki na yango soki yo zana yango lelo okomi proclamer nazali grand prophète. Nazali Thomas, nazali bonaboy. Mais Petero likabo ya Petero ezalaki esika bato banemeli Petero akili wana pona kotia bango maboko baya babolimu mosantu. Pe okoyo baba miracle bale kosalema na Petero. Mais Petero azali nani? Diacre. Dema yo diacre oko recevoir biloko wana. C'est pourquoi ozokuta nakati na lingomba ba diacre nde basala ka musala makasi na kati na église. Mais lelo ba diacre na ba diaconesse bazosala musala te pona nini? Toyebite. Nde atuni ye anani bila ngawe ezalaki ya yo. Moto moko ayebisaki yo te pesa. Mais yo moko kaka na motema na yo opesi bilanga yango. Mais oteki yango esekeli oyo na bongo totalité. Kulokutana yo kino okoma tina ngonga oyo okosa pe molimo mosantu na nzambe. Okomi tina niveau ya kokosa molimo mosantu. Kosa moto me kokosa nzambe te. Parce que soki ozokosa molimo mosantu okosi nzambe. Anania na ipe akamwi ndenge ndini Petero alobaka na monoko ya sika ezangi ndimbola asosolinga. Tango azali kokamwa bongo loboko na nzambe ezali kolona ye Petero nini akufi. Sikoyo bayo bayoka kisa ngolobi bomesani kopesa ndambo na ndambo mosusu okombe olobi okosalela yango. Bomoni Anania kuna nzambe a frappé ye. Tango bayoka kibikambo yango kobanga ya koleka eye komela bango. Kati na kozanga kondima tozali kokuta na bichene oyo misatu. Tozali na oyo babengi yango babengi tembe. Tozali na kubanga pena tozali na kubanga ya koleka. Kubanga ya koleka. Mutuna nangai ekoki kozala pe ya yo. Nani ekelamu motu oyo amemelaka mosusu amemelaka nga kozanga kondima azali nde nani kati na binanga? Aza nde nani amemelaka ngai kozanga kondima? Mutuna na mitunaki yango ekoki kozala yo pe okoki komituna. Nani nde amemelaka ngai kozanga kondima? Nani nde amemelaka nga? Parce que toyokuta na kati na mokanda ya 2 Corinthiens chapitre 4 verset yango 4 liloba na Nzambe azali kopesa biso réponse kati na mituna na biso. Alobi nini? Pwete na kati na bango Nzambe ya mokili oyo akangi bato aveugle bato mayele aveugle bato mayele pwete bazanga continue aveugle bato mayele pwete bazanga continue esuki wana te virgule lumière ya évangile oyo ya nkembo ya Nzambe ya Kristo oyo azali elongi na ye Nzambe eyeba kongengela bango te. Soki totali makomi oyo nayebi esika na Bible ozali kotala ozokuta na likambo wana ozoloba ezali nde esika wana. Nzambe ya mokili oyo nde nani? Nzambe ya mokili oyo nde Satani. Poete tango Satani akweyaki na kati babenganaki Satana pe batindikaki Satana kokwesa na kati na mokili oyo ambi proklamaki yende akomi Nzambe ya mokili oyo. Tango ambi proklame azali Nzambe ya mokili oyo apebisi nyonso ezali ya mabe. C'est pourquoi esika na yo ozali komona kondima na facilité ezali sujute. Okomi nano na tembe eske nde ye
oyo nde Yesu vraiment. Est-ce que makambo azo sala, est-ce que ezali ya Yesu ou bien ezali ya bonkoko na ye? Est-ce que vraiment eza solo? Nani wana amemi kozanga kondima kati na bomoi na nga, amemi kozanga kondima kati na bomoi na yo, amemi kozanga kondima kati na bato, azali nde Satana. Azali nde Satana. Azali nde Satana. Toki koloba na ngonga nini Satana akotaki na kati na bomoi na yo? Ezali pe mutuna. Ngonga nini oyo Satana akotaki na kati na bomoi na yo? Toki kozala biso nyonso. Soki tomoni Satana azoya, tokobenga na ye sans yo koyeba. Parce que ngai namoni te. Satana akoti na pete na biso tozo kati na masolo. Toyebisi ndeko tala likambo oyo. Habili na ndimeli yango te. Kino na ba mosusu bakomi au-delà ya kozanga kondima. Basimba. Batoma. Mais Thomas ezali kombo moko ya bien. Aza mona lipasa. Soki oboti mapasa kombo pesa kombo na Thomas. Aza mwana ya lipasa nde babengi ye Thomas. Lokola ndenge bandeko mosusu bamipesi baza ba mas 1 mas 2. Mas wana boye mas wana azali nde mwana ya liboso na mwana ya mibane nde batisi koyo mas, c'est-à-dire lipasa ya liboso. Mas 1 lipasa ya mibale. Alléluia. Mais soki ozangi oleki ndelo okomi Thomas na simba nga na simba. Soki na moni pe na simbi parce que ekoki kozala oyo nazo simba ezana yango esprit. Soki na moni na okati ezana esprit, mais soki na simbi na bundima ezali nde yango. Satana kati na bomo ya moto akokota na pete nyonso. Tangu akoti na kati na pete nyonso, eloko ya liboso akosala akoaveugle. Mayele na yo akoaveugle yango. Mayele ekomona te. Na tangu asi aveugle mayele, oye bokomi aveugle moye omona ezate okobanda kokende bikenda kenda. Ozoke bebe kenda. Obandi kosala bisala. Obandi kotambola na esika esengeli kotambola te. C'est-à-dire ya liboso Satan aveugle kama mayele ya moto. Fikra za mwanadamu. Soki ozali kokuta na complication ezali nzambe ya mokili oyo Satana azali koaveugle mayele ya moto. Azali koaveugle yango. Soki ozali komona bato bazali kopendana tango nyonso po ete Satana aveugle mayele na yo. Soki mayele ya moto ezali aveugle, exemple napesi exemple. Mwana sali leo mabe lokola nakutanaki mama moko tozali na ye totiaki permanence na kati na ndako na ye. Zemi ezali koderange ye. Il y a pesi mwana lobe kende kosomba Thompson. Siko mbongo yango ezalaki ebele. Mwana akeli kosomba kwise. Ye basi tona pasi ya Zemi akoti nini? Na yebisi kosomba Thompson. Sombelanga Thompson na otumba yango. Nadia oke kosombelanga kwise. Yoza mwana ndenge nini yo? Yoza mwana ndenge. Akoti na chambre. Alobi kakabuma akoti na chambre. Alati couper. Ti alati na sengre. Ti malamomo abandi usura prima yaka. Babu dena mwanudi. Na odi mama. Qui m'a dépensé? Alui ma papa me na sukaki na somona na bunda na ye kwete. Na beta iku moko kaka apoya peto bunda naye parce que osaka ko yo. Mais tangu na lobi qui m'a dépensé? Alui papa ni loba wana na yokaki na kati na mayele na nga. Mayele zalaki na kati na molili bachia na kati na limiere pou. Na lobi oui dépense. Parce que nazo tala na sina kumbi box ndenge to bundaka na papa na bango. Lobi moko kaka akolanga.
abandi kolela. Babi mwana pesa mbongo. Zoe mwana msuto kele kusoma tumuso. Babi nazuka pasi. Nadia natumba kaka mbango kwete Nadia. Akiko sumi nasi alambili bango. Akiko sumi lange kuise. Ndena mone nataka kupika ka oto kunda kana papa na bango to kunda lelo. Mwana yango ya agene. Mwana zena 7 ans. Ukabakata na mama siko utane ngombe ya mama na kulumba kumu na hizi. Basi azaka mama. Amen. Agumbi mabolo kwa pasi mwana za mkuse ati mabolo mwana se abali kusita sipobuwe na mabolo abetale ngana kwa mbi kema dépense ebeleka tina biso soki osali mayele ezali aveugle okomona te ba dépense kosa parce que soki abeti mwana wana kwei mbongo ekobima ikokende wapi na hôpital ba mama ebele bakimaka ba dépense te bakimaka ba dépense te akozwa fimbo akeko betela mwana esika mabe asoki eko mwana azoki nene na betaki mabe na zaki na kati na kanda mbongo ebimi na hôpital kuna ba mama ebele bakimaka ba dépense te akotumba na moninga mama mususu yana ye wana boya bibi bosoni ale mbongo bozalaki na yango bosombe eteli ya saki ya sima boyeba kobongisa boti ya pavement eke la polisi ele yango pona nini Satana aveugle mayele na yo. Ba papa ebele bakimaka ba dépense te pona nini parce que Satana ya mokili yo aveugle bango mayele abandi kofinga mama. Finga mama ayebi na kolaba te. Na utani ni bana moko boye papa bali kolera ole gani. Alubi na finga ki mwasi na ngai mabi ndi akanga bisana kende pepa na bango. Ça fait 3 jours na zuri ate na bukona kolamba te. Na rubi omuntu est-ce que yo yeba kiti oyebi kolamba te? Alubi na bonsana ki yango 3 jours yango yo na yeba kananga kolamba te. Na zona lanza. Ofika ke kwa nini? Na finga ke kima dépense. Ba mususu, ba papa ebele kima dépense. Tamo zo muka mwasi na yo loboko, ozali kozokisa mwasi na yo. Mbongo eko na hôpital kima dépense. Pona nini? Diable avec les mayele ya papa. Alléluia. Tango diable azali kuaveugle mayele ya moto, azali kuaveugle mayele ya moto latina ete ye moto wana amona te oyo ezali mabe na oyo ezali malamu. Soki nasali mabe ekofuta boye na soki nasali malamu ekofuta boye. Aveugle mayele wana poete oyo bakososola malamu te, oyo bakoexamine likapo yango malamu te. Na bana ebele bazokende na ekole bazopona ba option sans kotala te na okoka yango parce que baninga nyonso bakei kuna Satana aveugle mayele na ye akoti na kati na option wana akotanga mais akoyeko mikutana wapi mosala ya kotanga na ye azali kozwa ngota atangi azana diplôme mais esa ye loko moko te mosusu pwete diable aveugle ke na zanga ki koyoka toyebi se tolobi yo esengeli ozwa mosala ya métier ezali nini obanda koyeba makambo ya masonnerie na koyeba kosude wana nde bomengo na ezali te papa na ngai eza na mbongo akotangisa na ye atangi ti akomi bala moko azwi licence na ye ntango azwi licence aye na kati na priere olobi nzambe lakisa ngai mosala nini nakosala na esika nini nakokotisa seve na nga nzambe ayebisi alobi mosala na pesi yo bongisa pusu tindikaka pusu bambula ebele atanga me mosala nini ya pusu bafrançais abele na pusu akenda libongo amemi biloko pa pusu wana ememi tititititi ekotisi abala abali asali mariage bapusupusele nyonso baye na baétudie enikili bango nyonso baye wana boyende kondebele na pusu alobi métier nakotaki kuna kaka Satana aveglaki bayele na ngai me mosala na ngai eza na pusu aza na mituka ebele boye aza mozwi amekoli motuka kolo alobi te pusu okufa noki tika kaka babula
na mituka wana yake ndaka lokula akenda ya koti lokula passager ebele bazali kotanga na tanga kaka me basi satana aveugle yo esengeli kolo soki afongoli mayele na akotakisa yo destiné oyo nde destiné na yo me papa wana akomi mokolo sikoyo aza na bana apusaka pusu me papa wana akomi mokolo sikoyo aza na bana apusaka pusu komona desa esete ezali koleka patron na biso na pusu pum atelemi otelemi nini kasongo wana alobi nde mokolo motuka alobi ndenge nini papa tobule tozokende boyeboye ça bokende bien alobi simba kuna ale Zambe apambole bato kokamwa kati na mtu kolobi yende mokolo mtu kolobi atana bitu kalibere mususu ngenda kinga sana mususu ezokende fi mususu ezokende bakongo mais nzambe nde ati boye azala musala na ezali koteleka nene pusu baoyo balobi ezali na musala ya mabete mais ezali kaka bato nde bazali na maboko kaka musala nyonso ezali mali diable soki aveugle yo mayele bien aimé okosala likambo oyo ezali ya malamu te totala nanu nazofungola mwa moke nafungule mwa moke alelo bana nzambe yo ozali na mwasi oza na bana bamikolo bamosusu kobela bakoko zwa masanga mela masanga eleki mayele etetruire mayele na yo obali koya okosenga nani te na veste na yo osali masuba sikoyo soni eza te ntango bakoyebi solobi tala esika olalaki tala makambo osalaki tala ndenge osalaki ngai sikoyo yo satana aveugle yo eza biloko ya komela te eza biloko ya yo kozwa te tika komela ezolekela yo ndelo toza na moto moko oyo loti soki loti abandaki komela te eske vraiment alingaki abotela bana na ye na tuni soki loti abandaki komela masanga te eske alingaki abotela bana na ye satana aveuglaki mayele ya loti ezala bamibali ebela bato ebele azo aveugle mayele na bango mpe eloko incroyable okoki kozwa bilei opesa yango olobaka wi sigarete eza bilei nde bolobaka mais zwa sigarete wana pesa yango ntaba meme matiti ya pamba ya sigarete oyo esalaka sigarete oyo ntaba yango nani tombako pesa yango nani ntabani yango akoli yango te yo moko bandana yango lendi sigarete stike moko mardi sigarete te okokisa une semaine oza ndenge nini natuni kaka motuna oza ndenge nini okozala ndenge nini osomoti moto akovivre milinga ezokota tomonaka shampema ya mutuka ezali kobeba na milinga wana bala moko ebali kotoboka ozoliaka milinga kaka ozala boboye ekota wapi milinga yango parce que nzoto yango moko ezali na oxygène oyo kotia biso milinga ekoti na kati na oxygène wana ebebisi oxygène epesi nini obengi malade epesi liwa parce que ebombi oxygène wana mpona nini satana aveugle mayele na yo c'est pourquoi yo ozali kokota na kati na makambo wana kozanga kondima ezali pasi diable nde azali komemela biso kozanga kondima satana azali komemela biso kozanga kondima deuxième question na biposaki kozanga kondima ememaka nini na kati na bomoi ya moto kozanga kondima ememaka nini na kati na bomoi ya moto
Jean chapitre 3, verset 18. Jean chapitre 3, verset 18. Motanga akoki kotanga yango, eza deux versets na ngai suka. 3, 18. Motangi tanga. Et la combo na Jésus-Christ, la Jean 3, 18. Celui qui croit en lui n'est point jugé. Natangi na combo de Suka, Kimia. Celui qui croit en lui n'est point jugé. Mais celui qui ne croit pas est déjà jugé parce que il n'a pas cru au nom du Fils unique de Dieu. Amen. balobi boyi ezali makambo mibale. Crédit, incrédit. Kondima, kozanga kondima. Oyo motu andimeli mwana wana azali oyo andimeli Jésus-Christ de Nazareth. Akozwa na ye condamnation te. C'est-à-dire bakojuger ye te. Parce qu'il andimeli Jésus-Christ. Kondima toyebi ezali ko accepter na facilité. Oui na ndimie. Na nyonso akoyebisa ngai ezali de solo. Alléluia. Kondima azali nde yaya ya botosi. Kondima azali nde yaya ya botosi. Pwete oyo bakotosa esengeli ondima nano. Pwete okoma na kati nako tosa. Ebele ya mabala ebele ezali kozwa problème ebele pona kozanga kondimela mobali. Mwasi mobali pona kozanga kondimela mwasi na ye. Datango bino mibale kondimela ni te kati na ndako ubia moko andimeli mususu te mabala wana ezala ba problème ezali chaque jour ezala jugement. Ezala jugement. Kosambisa na kosambisa. Bobenga nano tata mwasi bazo changer ba juge. Tata mwasi aye. Tata mwasi akokite. Bobenga noko aya. Noko aye. Akokite. Bobenga kaka ye moko abutaki. Papa aya. Papa akomi wana esibite. Bobenga pe. Pasteur pe aya. Pasteur aye. Wapi? Source ngozana nini? Konji. Okomona kamba la moko lobi. Ibala oyo tokoki yango te. Bumi fande na bino. Mwasi akofana na kati na libala akomi nde mobali. Ezali nde liwa. Mwasi jamais akoki kozala mobali te na kati na libala. Mobali akoki kozala mwasi te na kati na libala. Na soki bosali bongo, bosali contraire na nduma na Nzambe. Nayebi oyo nazali koloba bozososola. Sosoli yango ene. Soki omoni sikoyo mwasi ndi azomema ntete na kati na libala wana yeba liwa ekoti. Jugement ezali ntango nyonso. Wazomona sikoyo mobali ndi akomi mwasi lamba kuna ko tia moto olomba eloko fufu te okotorshone te yo ozokanisa nini yo ozala boye te yeba libala ezwi problème. Oyo azali kondimela Yesu Kristo akozwa bakojije ye te. Osali mabe boye na boye. Mais oyo moto azangi kondimela Yesu Kristo oyeba jugement ekozala kati ekozala kaka ntango nyonso. Jugement ekozala kaka. Libala yango mabe boye. Mwasi ndi azala mabe musuri. Mobali ndi azala mabe. Libala yango boye na boye nde wafanda. Bato yango, libota yango, ezali mabe, jugement ezali kukota. Pona nini? Kati na libala, mwasi andimeli mobali na liti.
opposition. Oyebisi mwasi bobi te lukutana yo na ebite soki bamama na bini bosalaka bosi kotuna ni question tuna nano mobali na yo ngai nazalaka ndenge nini na libalo nazala kitoko nazala malamu na kokipo na yo tuna mobali koyoka verite wabi yo mwasi ya mabe nazalaka mwasi ya mabe sikoyo question ya mibali kosuka na motema na yo ubalaki mwasi ya mabe ozalaki komona te ubalaki mwasi ya mabe ozalaki komona te yo mobali tuna mwasi na yo ngai nazala kitoko awa nazala kitoko mpo na yo otuna ye me libala oyo ezali kondima efandi bandimani bango mibali ezalaka na compétition ntango oyebisi mwasi olobi ngai nazalaka ndenge nini yo olekanga sikoyo mwasi soki atuni yo yo olekanga yo nde oleka liya na mwasi elongo okomona musuni ya suka ubi eteni ya tonsoni ya suka etikaka na sani po ete mwasi azolinga kaka mobali na ngai liya kaka yango yo na olobi mwasi na ngai liya yango kaka ngai naza mutu awa esingi natikela yo ngai mpe naza mama na yo esingi natikela yo nasalaki kuna sosi kuna boye na yo okomona tonsoni wana ezongi mwana arekipere yango na kosukula basani libala oyo baza na kati bango mibale bandimani me libala bandimani te tika papa zobula kuna zobula beta fufu beta biloko nyonso tu akomboli yango masalobi yo otika te mwandambo te abi natikela nani yo olambelaki ngai te kumisa mpe moninga papa kumisa mpe mama amina mama kumisa mpe papa kumisa pona bulama zosa soki asali mabe olobi te wana opete mais soki asali malamu wana bien so mwasi akoyeba awa soki mobali na nga nasali bien alobaka kaka nasali bien nasali mabe akoyeba okoyeba mais yo oza kaka wana kaka pige mobali nasali mabe est-ce que yo aussi même depuis la bali aussi osali malamu awa otu na usiku sali mabe osala kaka mabe eloko moko meme moke boye ya malamu epai na ngai omoni yango te nyonso ezali kosala bongo po ete kondima eza wana te kondima soki ezali okomona meme etele meme poussiere ya malamu ya moninga meme ndenge ayaki koyamba oyo na sashe wana ndenge wana akombolaki meme esika ozola ndenge wana akandaki mbeto ezali mpe malamu ndenge wana ayebaki kotosa mongongo na yo ndenge wana alalaka na yo elongo ndenge wana andimi kotia bana na yo na libumu ndenge wana atiaka yo azwaka biloko ati na mesa mpe abongisi mesa wana ndenge wana abangaka yo mobali uti wapi yo mobali kozanga kondima ezali komema ndini na kati na vie ya moto eloko ya liboso koma ya liboso kozanga kondima nde ezali source ya kozanga moto azala changer c'est-à-dire ezali source ya kozanga changement moto soki azali kochanger te ezali kozanga kondima eza source na yango moto esengeli a changer obandaki nano bebe a changer abakomi kofanda bebe akomi kofanda te a changer akomi kongoluma kongoluma te a changer akomi kotambola kotambola sikoyo a changer lisusu akomi koprogresse abandi komemela yo biloko mama aye papa aye apesi okiti a changer abandi kolata ye moko a changer abandi kobongisa esika a changer ayebi oyo azali mukolo oyo azali noko azali ndeko na biso azali kamaradi na biso azali voisin na biso c'est-à-dire wana ozali kozanga kondima ezali komemela moto azala inchangeable ezali source ya kozanga changement na église kozanga kondima nde ezali kosala bato bakima
baki na église. Nini yango? Mususu alika kubonza tena. Soki basimbi kubonza. Akimi. Mususu alika bitinda tena. Soki basimbi ya robi. Memali baya oyo binisi yangu ngenda alika bitinda tena. Ali. Okay. Mususu alika te ba pesa yetori. Ubie ba pamela ye. Soki ba pamela. Ali. Okay. Ti mususu alika te ba pesa ye esika. Yende a pesa esika. C'est-à-dire azokota na église yende a pesa esika. Soki ba pesa esika aboyi. Ali. Via moto, ozali kokuta na yango, incrédulité ezali de source ya kozanga changement. Source ya kozanga changement. Moto segeli ya changer. Boye ba yo mwana mwasi, yo mwana mobali yozali esika oyo. Ozali sika na bino, mama e savoye, mama e mafuta, mama e transport. Mais soki obali kaka bu. Changement est continu. On conseille à l'issue sur ma matière, on conseille à l'issue sur ma matière, parce qu'on commis responsable, on commis mon colo. On commis chez vous. Yon otozo ya wana. Tamo gaina ye pa na yo na commis bébé. Papa, pesa na isa kuna kele kosokola, mai eza wapi? Papa na bisobe. Osusenga ngai ndobi na za mwana. Na za mwana. Parce que nazali bureau yo ezali ya yo. Yo nde mukolo bureau. Nazo bika soki na fandi au nazo bika na lipango lina yo na alliance na yo. Et Seigneur mobali a changé. Soki obali kaka bo changement. Ezali pe changement mususu oyo. Tango ya mo fiançailles changement ezali. Et tango ya mwana mwasi oyo afina no fiancé te. Et tango lina ezaka teze papa. Mais oyo si asui fiancé robi yo nde tozali ko kotala na bizali. Okomona changement ya kotambola, changement ya koloba na bato. Aoki kotambola pamba te, ayeba kofanda meme na zela, na mobali mususu boye. Wa lesh. Mobali na ngai aoki komona nga, na komi na ye. Mwana mobali pe azoloba, ngai na koki kotelema tema na bana basi. Parce que nani fiancé na ngai akoki kotomboka pe akoki kosirika. Et c'est le changement ça. Mais yo aussi comme na fiancé nini lisusu na matama ya bantu nini osoloka nini changement ça te tambo akomi na kati na ndako ayebi ngai na sana kati na ndako mende motema na kati na ndako oyo ngai mwana mwasi mobali pe ayebi ngai de mutu na kati na ndako oyo esile na zo sérieux na bibisi mwana ya bato epe na bango aye pe na nga azotalela nga omoni kotala ya mwana mwasi azalaki kotala baboti na ye boyi azotala baboti na ye boyi face à face boyi mais kotala ya mwana mwasi oyo ya libana azotala mobali na ye atala ka mobali boyi likulu. Et ça différence mon ami, c'est-à-dire c'est que rien dans mutu na nga nyonso akoloba na kotosa pe na kosala. Soki mwana mwasi ayebi te segeli na changer na kati na ndako aliba ngai nde na za motema ebombelo ngai na za motema esengeli na pesa conseil mobali nanga esengeli na soutenir mobali nanga esengeli na sunga mobali nanga za mutu okomona libala wana changement ezate nde makelele tika makelele o changer oye ba pesa ya bali même là te ko changer yo bali ozalaki nano bali nano te pantalon ezokwea yo ezangi mebe kozuwa basinga bayeba kokotisa boye na bato ezokwea okomi kotambola boye ti okomi tenga na boye lokola moto abukali makolo mpona nini mais sikoyo si obali balata sikoyo bien lokola moto ya momo changement esengeli ezala elobeli esengeli echange efandeli esengeli echange emona oyo si abali différence ezali kati na oyo abali na oyo abali te kozaka kontina changement segeliba na soki oyebi kopona mwasi te tuna nani nde aponelaka mwasi toyebi biso moko oyo moto aponelaka bato mwasi azali Jésus Christ de Nazareth yene ayebi mwasi malamu ayebi mwasi oyo bien okoka zaza mwasi me mwasi wana azana ye ngulu kota na bosoto asokoli bisusu azongi lisusu makama
memela kama tukati na vima kama ni kama ya liboso ezali nini bolembu ya kosala likambo kozanga kondima ndebe makabolembu ya kosala likambo parce que motema ezali suna courage te ezali suna courage te mwana bolenga yosala ni mifane na ngai boy sokola nenda kotala nga na usome le lobby nini yesu ndeko fo kufanika boy sala mosala nenda kotala na okola ngai tiana nena ndeko sikoyo yo kombola meme siko nini kozanga konjema pesa katini na kamotoza na faible hata na courage te ya koyeba kotelema kosala likambo motema nyoso kobika komi kolemba kaka na soki sikoyo ekomi bongo pasi boko resile negeri loba na Nzambe lobi moto yo ya bolembo moto yo alinga baponge ala mukakatu mingi te pona kosala musala akotala boye malili ezali moye ezali atala boye pourquoi pesi ekomi mokolo ekei lobi lisusu ndenge wana lobi lisusu moya kosala bilanga ekosala mati toyo kutana ya mibale ezali komemela moto bolembu ya kosala mosala na Nzambe bolembu ya kosala mosala na Nzambe bolembu ezali komolobi église yango ezali ya basongoli tomona kabango ne bateaka tomona bango de basala basongoli songolo Thomas Moïse bango ne bakolo misala wana boyo kozanga kondima oyebi te ye azosala ya ye akofutama na ya ye na oyo azali kosala te akoyeba kofutama te esengeli soki ye azosala ngai mpe esengeli na sala po ete ye ozali kondima okomi na kobanda mpe okoloba obandi kotikela bango de basala yo ozali na mabongo ya kitoko ya koyemba oli otelema oyemba olobi bango de bayembi soki na kei wana bakoloba boye bango basala kozanga nini kozanga kondima nde ezali komemela ebele bayeba kosundola mosala na Nzambe kozanga kondima nini na bakakalanga bakomirimire mpo na nga bakoloba ete bokia kobeta na imbaswe nakoya okufa noki papa ayebisaki ngai alobi batitre ebele na kati na eglize ebomisaka moto sio olingi ozwa titre yango wapi pa diable titre yango kozwa yango wapi oyebaka te oza na titre ngai na bandaki kokima titre na kati na eglize nazokoma na kati na eglize na batami kuna me molimo na Nzambe azoloba moto oyo akosala mosala ye ale ekali mosu na koti yo baki kozongela maboko yo Nzambe na ngai na okimi na wapi na sali pe na lati bilamba pe ya sere na lati ya nakomi mwana mwasi po ete kaka boye babenga ngai te me Nzambe alobi yo biso nyonso kati na Yesu tozala batitre ezana batitre ezali koyebana ezala batitre ezoyebana te eloko elekelaki ngai komona papa moko natuni papa oyo apambwamaka ndenge nini nzoka papa wana ye mosala ezali kotala nani azobondela songola azobondela akeye kopriere ye aravitaye ndako na ye ya ye mosala na ye kaka wana aravitaye kala mingi te mosala asalaka ezali ya kokata bafulere na lopango ya patron moko boyo patron wana ye butu ya lelo nalali te balobi na peso kamionete oyo nasombaki ya sika na peso yango balobi soki na pesi te bakobomanga patron apesi kamionete mikanda nyonso asali kamionete na ye bali kotambola alobi songola ayaki te akei na ndako papa abimaki mama abimaki abandi koravita ye ndako wana apambwami papa wana bato meme na pasera alobi meme biso nde toza bamitu moto oyo apambwami ndenge nini alobi bino boyebi te naza na titre eyebani te na kati na eglise nazosoutenir baoyo bazali kobondela ngai mpe nazosoutenir mpona bango yango esali ngai nazala mozwi nazala boye me mosala asalaka nini kokata nini azobongisa bafulere na kati na lopango ya moto aza mondele te azofuta ye mbongo kati na kozanga konti ondimela Yesu Kristo ngai na ndimi ekosalema mpona nga mpe ekozala bongo
na nini na kozwa pe kusabungu banda kotakola na kati na vino biloko ya malamu ono banga na kokotisa mutuka na peiba ngai na kokotisa mutuka na peiba meme otekaka makala okokotisa mutuka na peiba na makala otekaka meme otekaka nguba okokotisa mutuka na peiba na koteka nguba na yo parce oyo pesa na bomengo azalide Yesu Kristo oyo ndimeli oyo bakondima meme mosalo sana ya mweza moke oza na kondima kaka tomoni na pesi témoignage ya papa wana akataka bafulere me bapesi yo bituka mpona nini parce Yesu nde apesaka longola kondima lobi eske oyo ngomba ikopesa nini mwa nini mapa oyo natekaka mapa ya oyo eske opesa nini longola wana mapa wana ekopesa biloko ebele mapa wana ekopesa bandako mapa wana ekofalisa likolo mapa wana ekokota na banke na mapa wana ekosala mapa wana kaka ekosala makambo ebele oshahara wana moke ozoteka baepise okoma musika pasoza na kodima meme baepise na ngana koma musika sala na kodima paske bobola efani na kati na kozana kodima boni ko satana koki korule biso boyi nazokanisa tangu ngana nazali kotambola nazobanda nano kontima nazosala bili sambu nakangi biso bapesa ngai mbongo sika sikoyo tangu nazofungola miso bapesa ngai mbongo nafungola miso nazomola bayina ngo pesa mwana mbongo natali moto uyebinga yebinga ete mais nalobaki makasi nalobi na kati na motima sala na kotima sala na kontima longola kobanga kati na mobali nanga ya sala kate eske akoswa nini lukutana yo akoswa pote tozali na oyo aleki oyo apesa na mabota azali pe akopesa pe mobali na yo koloba te mobali nanga azali mosala tokotonga mokoloni tokobima na ndako ya ukuvuta na mokoloni ye baitala yo pe kozala papa ya lopango kozala pe mama ya lopango naye azali na kobima na bale kosola na paka na ngai ayele lote diakre na ngai apetaki ngai flesh moko ya makasi yoko flesh wana na yebisi na lobi kuna matati libala okozwa lopanga ya lobeli biso tozwaka ba $5 esi tokozwa lopanga ngai na lobi pesa $5 yango ozozwa lopanga aye pa eske $5 okozwa lopanga na lobi na kombo na esi na kodima na ngai okozwa lopanga tango na yo kutana na maroke apesa ki ngai $10 mama Maria zawa $10 na sololi amezire lupanga $10 papa basomba osomba eteni ya lupanga soki alobaki mobimba ndeki komona me alobini eteni ya nini na kena $10 basilisa mbongo baoyo mususu wana basalaki 300,000 bongo te na mokolo akoyana mokolo $5 mbaye $10 baye wewe nazo nalobi papa akopesa kana zoro le parce na kondi banazala kondi ba efeyori ndeko na ngai wana atwa nini lopango yo pe soki olikina kombe okoswa soki na etaki ni okoswa oza na kondima okoswa na kombo la Yesu oni la Yesu mafia okoswa yango nani mokonzi Yesu tona mola kosanga kondima tika ete kolo apambula kondima Nasoni ndio telema poete moto ya nongoli salite akupula kapela mba popula bomo ilayo poete kosanga kondima wana ezoka lisuti kosanga kondima wana elongwe sika oyo opopula bomo ina lobi na solo nyonso na nyonso ya babe ekende libera kati ya bomo nanga nasala moto ya kondima makambo nyonso na kondima parce que kati na kondima de réussite ezali kende mobondela haleluya Popula, waponde l'autorité, moto ya fi azuli elonga, aponde ya na courage, aponde ya vraiment na courage. Na popula wa wenanga, basoro yosa kozana kwenye belongwa, na kombo na Yesu Kristo, elongwa, na makanisi na elongwa, na bayele na elongwa, na kombo na Yesu, na popule,
Yakobo